Bandeko Bokota, Bokota, Bokota. Bokota, l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Ma diaspora. Ma diaspora, mon kilimobima, l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Situation est une catastrophe. Bande Kobozan à Londres. Ba Congolo Nyon Sobozan à Londres. Bokota, ba Congolo Bozan à Suisse. Na Suisse. Bokota, ba Congolo Nyon Sonakata France. Bokota la kata Facebook. Ba Congolo Bozan à Allemagne. Na Luxembourg. Na Hollande. Na Belgique. Na Italie, Espagne, Norvège, Autriche, ba Congolo bozali na Canada, Bokota, na les États-Unis d'Amérique, ba Congolais nyonso bozali na Brésil, na Chine, na Corée du Nord, Corée du Sud, ba Congolo bozali na Kenya, na Tanzanie, na Uganda, partout, ba Congolo bozali na Cameroun. Na Côte d'Ivoire, na Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Guinée-Équatoriale, Gabon, Brazzaville. L'air est grave, l'air est grave. L'air est grave, ma Congolais. L'air est grave, l'air est grave. Ma Congolais, nyon, somozo la nangai. Na Lemba, na Matete, na Njili, Mongafula. Cité Verte, Cité Salongo. Kingabwa, Barumbu, Komina Kisasa, Bandal, Lingwala, Kasavubu, Yolo, Mombele, Gombe, Limete, Masina, Kimbatseke, Kinkole Maluku, Bokota Bandekonangai, Selembao, na Bandal Elisusu, Mbinza Delvo, Mbinza Ipen, Bande Kolanga Bokota, Congo Ekei, Congo Ekei, Bande Kolanga Iba Diaspora, Bana Kisasa, Bana Unikin, ISC, ISTA, IBTP, Université Malula, Université Kimbangiste, Université Protestante, Université à Lumumbashi, Université à Mbandaka, Université à Kisangani, à Bukavu, à Goma, Butembo, Beli, Kindu, Maniema. L'air est grave. L'air est grave. Situation est une catastrophe, Bande Konangai. Bana Kini, Bande Kwa Kisasa. Bola na message, on a zako pesa, Bande Konangai. Na zongi sina lolokumu nangai, et pas à Dieu tout puissant. Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, Mungu Baba, Papa Nzakomba, Papa Congo, Papa Nzapa, Bakoko na biso, babenga tio na kombo a Tata Nzambe, babenga tio na kombo a Mungu Baba, babenga tio na kombo a Nzakomba, babenga tio na kombo a Nzapa, pe oyokaka bakoko na biso. Bakoko na biso ba moni paski na esclavage. 80 ans y a esclavage. Pe ba koko na biso, ba kata ki bango maboko, ba nyokola ki bango na ba belge, ba tika ki koka bambo kanate. J'espère, na tango na tozala ki na ba royaume, Congo, ba tika la ki jamais, oh ba te Équateur, oh ba to a Kasai, oh ba ta Sud Kivu, Nord Kivu, Kisangani, Bandundu, ba Congo, Katanga, bakoko na biso bakabaki mboka te. Me bota la génération à lelo. Soit disana ba politiso ba mi pesa ba grade. Bomona ba teki Congo. Congo e kei. Bande konangai Congo e kei. Nous sommes en guerre. Bande konangai bolo mwana buzoba. Bolo mwana distraction. Congo e kei bande konangai. Nazako e sabino vérité. Na beleli, na kombo Seigneur Jésus-Christ,
RDC le roi du Congo Nzambe aloba kite to comme esclave pona nini biso ba congolais to comme esclave pona to koti na bonyama to koti na kokumisa bandoki to komi kofuka mera bato bomo na place Congo ekei na beleli papa kimbang yo zala ki molimo na kati ya mboka wana Nzambe akitisa kiyo na mboka na po Nzambe moka zala ki bolingo na yo papa Kimbangu peuple congolais babosali Kimbangu baebili su Kimbangu te po na nini Kimbangu amona ki pasi na mabele wana asali 30 ans ya prison na Katanga bamindele bazuye babomi Kimbangu peuple congolais botala makila Patrice Emery Lumbumba kufi na 36 ans Bongo na pasi ni Lumbumba kufa likolo na biso. Bongo bozwi mabele wana. Ona miso na bino nenge bozo mona. Mabele Lumbumba kufa ki peuple congolais partout na ba diaspora. Na bandeko bazana Congo. Surtout bandeko wa Kinshasa. Ba koti na ba distraction ya kosaka na te. Ya koto bele li makila ya papa ale moloto. Papa ale moloto alobaki moto. Asala ki ba profesi na ye. Aloba ki weza tanga kole la teme. Tango ya verite. Le moment de la verite. E sonne. Pona koe bisabino. Bota la bandoki ya Congo. Bandoki. Mwana mobali oyo. Chilolo ateki Congo. Chilolo ateki Congo. Tobele lino makila ya. Rosimu Kenichimanga. Atikela kibino, mwana mobala lali na mabele na jean na triko. Azako bunda manaliwa. Rosi atomboli maboko biba ndekonangai, babomingai na karin lokosu. Kanamba tindi, kaleve mutonda tindi babo marosi, balukaye bandakala. Rosi alela zotombo laka misapalomi. Peple, kongole febo ganye bitumba oyo. Peple, kongole babundi bateki Congo. Ba yebi lisusu likamba kosala te peuple congolais ba komi kobetela bandoki maboko ba komi kosala louange et pa ya bato ba signer ba contrat ya sataniste bato ba teki Congo Floribert Tchebe ya président droit de l'homme sans voix ba boma ye na John Numbi atiaye chassé na mutu ba keko bwaka na nzela ya matadi Likolo a Congo lelo ebe babaza na emona na te. Botala ndeko na biso arma tungulu. Afuti tikete kofana na 24 novembre. Avanoki piloli eza koya. Atuni nani balobine Rwande. Oya ridi polit kanam. Arma tungulu a bete libanga. Kanam bazwa arma tungulu. Amemaye na kingakati. Akata arma tungulu. Akata arma tungulu, mike, abuwa kaye plasi nini, toye bakate, simitiere arma tungulu ezalaka wapi. Bota la pasere Lukusa, pasere Lumumbashi. Abane kobenga kaname bebe riko, bazwaye batela ye poazo babomaye. Atin aboma general Ngwala, paz abomi general Bekazwa, Andre Kimbuta aboma Dani Boteti, bota la Rosim nani Cedric Nyanza, Asemola, oyo na kati ya Tunisi, mwana moko kaka, likolo ya basoda baboto la kie makasu biloko na ye, pe asemole, pe preza benale akimaki. Mebota la, ndeko na biso mobali, batunda ye pe na rezo, soki pe simitiere na ye bukana, tina lelo. Peple kongole, bota la, bavatir kanyama, na ba kaleve mutondo basala, Baboma bande konabiso na kisasa bakena kubwa kabango na libulu ya maluku kacha 28 mor tina lelo peuple congolais azo kontinye ba feti congolais pona ye bato bazako kufa eza plaisir place bakono luka basi bazo luka mibali bazo luka basi peuple congolais l'air est grave situation eza catastrophe est-ce que makamunga na zomona bino bozomona ngo Congo mobimba peuple to mobimba Peuple congolais, vous avez peuple ya Nzambe. Nengenini bo komi na esclavage boye. Na 21e siècle,
Makambo eleki na Congo ekolekaka même pas na Brazza, même pas na Angola, même pas na Gabon, même na bamboka mosusu ekolekaka te. Na 21e toza ba esclave. Peuple congolais toza liba esclave. Na soyebi sabino esclave oza lozo kotambola na avion. Oza komata metro, oza komata TGV, oza yebambo kanyoso tozali, tozali be esclave, tozali ba botoli biso mabele, epa ya bandoki ya Congo, o bandimile lo basala alliance na ba Rwanda, ba Tutsi, na ba Ugande. Peuple congolais, bon mona bande ko bakufi na yumbi, Germain Ngobila, azalaki gouverneur kuna abomi. Germain Ngobila a bomi 890 Congolais, batumbi plus de 1500 maisons. Ba Congolais bangona bazana réfugié na Bolobo. Bato bazo benganga ba monike nazan en direct nazo solo masolo a série. Bato bazo benganga botika ko benganga nazo lo ba makambo eza très grave na moment oyo. Peuple congolais, Germain Ngobila nanga koma na Kinshasa gouverneur. Makamoni neleki, peuple congolais, match betamaki, je crois dimanche ou bien lundi, ya, sur ma Coupe d'Afrique na Bangwana, na quatre occupations, ba congolais, baza ko betela, bano baza na Kinshasa, yangomoni diaspora bosali mosala mokote, Botiki bande kuna biso ba kweya na buzoba ba diaspora plusieurs bato ba bima na kati ya Congo ezali ba kinwa botina ka bambongo me boza kote ya bande kuna biso te makambo ezole kana Congo ba diaspora a Londres ya France ya Belgique ya bamboka to na tangi boza kosale loko mokote pona ko mobiliser peuple botala bande kuna biso na kati ya stade baza ko belela Félix est turoloke, akagirabango Rwande, zokande mokondoki, l'homme le plus mauvais à Congo. L'homme le plus mauvais à Congo, Félix est turolo. L'homme le plus dangereux, peuple congolais, soki to la mukite, soki to agir te, boye bayango ke, et sili pour la Congo. Et sili bande konangai, soki to la mukite, soki to agir te, soki to te ibande konabiso bazana kata, kisasa te babi manabuzoba, na kobete na bato maboko, na kokumisa endoki ya mwana mobali. Après match wana, Félix Tshilolo, azwaki avion na bango ya jet, akena Rwanda ndeko na ngai. Tanga kome pa, akene liboso na Uganda, a signé contrat na Museveni ndeko na ngai même ari di politique kanaba piambo kawana bomambo kalame abandaki kobanga ba congolais moya signé ba contrat na ezala kite mais Félix Tshilolo na entraîneur na ye caméléon basala ki ba va et vient na Kigali pour a garantir pouvoir na ye Rwanda na Uganda ba soutenir ye avanda ba piller richesse à Congo. Ndeko na nga na moment oyo, Félix Tshilolo a signé ba corps sataniste na Uganda, na Rwanda. Ndeko na zoro banabino, ba matière tout ya Congo. Apesa ngo na Museveni, apesa ngo na Kagame, na moment oyo ba ndeko na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Nalo bana monoko nini peuple ya yo kanzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Ba Congolais, boteki Congo kaka boye. Boteki Congo kaka boye. Boteki mabele la biso kaka boye ba Congolais, Congo sali bino nini. Bondimi boteka mabele la bino. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peuple la mokili mobima nzambe na ngai. Bondimi boteka mboka nzambe na ngai.
peuple ya ndengeli nzambe na ngai. Peuple congolais, l'air est grave. L'air est grave. L'air est grave. L'air est grave. Félix Tshilolo, ndoki ya mwana mobali, ndoki ya mwana mobali. Auti considéré ba corps ya plus grave. Kagame baden kozwa ba matière rabiso na kobatama na koti na ba mini ba militaire babo makaba congolais mais na moment na zoe sabino ba rwandais na buganda ba koti na congo officiellement bazalaka déjà na congo mais ba koti siko na signature lo po ba garantir pouvoir c'est ça makamboyo kanamba sarakite kanamba chaki e wana pola nini ezara lisusu yete ezara po ba complicité ba atteindre objectif na bango ba atteindre plan na bango o bazaraki nango na Congo. Peuple congolais, peuple congolais, bota la dimension ya ndoki ya mwana ya Tshisekedi oyo oya za kotambola na sapato alati makolo pembe azo pakola ta mafuta te ata chaussette te bota la dimension ya kindoki ya famille ya Tshisekedi na bandeko ya village ya Tshisekedi ba préférer que Congo ekene na maboko ba Rwandais ndeko na ngai na ebite na lobana monoko nini na bele na monoko nini peuple congolais bota la buzoba ya biso ba congolais na dimension ya mwana mobali oyo Félix Tshilolo 15% Félix a signé ba contrat na Rwanda na Uganda na ba multinational moko ya Algérie soka Tunisie a signé ba corps sataniste pour la mabele ya Congo. Peuple congolais, yango tozo senga na bino, mobilisation za la makasi. Mobilisation za la makasi, to sauver mboka na biso. Plus grave lisus. Félix Tshilolo, auti kofuka mela mikuwa. Yaba bautu. O kagame ye moko aboma bango, comme tel azana lobby na ba démocrate ba Obama ba Bill Clinton ba Tony Blair aboma azwab asala mise Tshilolo akeko fuka mela mikuwa ya ba tucha lobi ba congolais nga la pesi bino mboka bola na peuple te peuple na za ba peuple moko nyama to sakana na bango nga na papa na biso sakana na bango nga na mama na biso to signe ba corps to pesi bino Congo mais a condition bo protéger ngai ndenge boza awa bozora bino richesse a Congo. Félix okosani liboma Tshilolo kosani liboma tokoboma yo. Félix Tshilolo a s'écriné devant bamoro ya Rwanda mais Félix Tshilolo kana babomi na kamula sapu okomata kuna te omona ta mabulo baboma na Kasai te. Félix Tshilolo, Angola refoula 160 000. O komate, Félix Tshilolo, o babo magaba Kongole na Ben, bouti, kosala, yango moli bandeko ya bunya babengana ki bango, babenga ki bango, ba kiwele wele, bazaba zoba zoba, bazaba dipo dipo, yena ba kameleo, naba rubero, naba moisi mwarungabu. Me, Félix Tshilolo, babomi ba congolais na yumbi okomi na yumbi te omona 1500 maisons brûlées. Félix Tshilolo bazoni okola ba congolais partout mais okay, ko s'incliner na makila ya bautu oye moko Kagame tuchi aboma bande konaye. Peuple congolais si to agir te soki to agir te momo ezali ya ko agir. Il faut toi agir fort pour la tour réussir comme ngana kanambe diaspora. Il faut bon jouer ba rôle et belé à mobiliser bande kona biso bazana Congo pour t'atteindre objectif na biso ya victoire. Félix Tshilolo
ba Congolais baza réfugiés partout na Burundi partout okolotala bangote mais okeko konguzama po lokola ba Rwandais ba pèse au pouvoir ba Rwandais ba pèse au tout okomi chouchou ya Kagame okomi chouchou ya Ari Dipolite Kanambe ya Janet Kanambe ya Zoé Kanambe ya Moïse Mwarungabu okomi chouchou ya PDG ya Ofida Félix Yohana Oye kodisa la biso démonstration de force aujourd'hui ba contrat officiel bande kobozola nanga plus grave avion officiellement Kagame na Félix Tshilolo na Vital Caméléon l'homme le plus dangereux ba signé ba corke avion ya Rwanda et à Kana Congo et qui t'a un aéroport en doute qui milliers bi sauté bato ba exterminer plus de 13 millions de personnes bato ba se Uganda na Rwanda ba se frotter la Kisangani guerre à 6 jours bande konangai nalo bana monoko nini po peuple a changé peuple congolais peuple zaïrois. Même la tanga Zaïre tozalaka miso makasi. Yango bakoko la miso ba souffrant na komba a Congo. Lelo miso toyoko souffri na komba a Congo. Libabe lati ba Congolais, Moïse ba la muka, ezate, siko avion wana. Ya Kagame. Avion wana ba sombi yango na makila ya bandeko. O bazo kufa na Beni, na Yumbi, na Congo partout. Na souffrance au peuple congolais ba ali. Avion komi officiel, ba Rwandais ba komi kokita na butu. Avion ba nozo ba militaire Rwandais. Ezo kitisa bango na Kisangani. Ezo kitisa bango na Mbandaka. Ezo kitisa bango na Kito na Po. E komi officiellement Félix Tshilolo animi Congo ekene na maboko ya ba Rwandais. Peuple congolais makambezali minene, makambezali grave peuple congolais. Na bengi bino pamba te parce que makambo ezole kana Congo peuple congolais soki botere mite, soki bofungoli misote, ole bole kaka. Na bande comme sousu ba combattant na bande comme so diaspora o le bossa la mobilisation ya kobenga bato bazana Kinshasa tozana problème pona bande ko bazana Kinshasa information ezate parce que soki biso ba diaspora tozala ki ko solo na bande ko na biso balinga ki kobete la Félix Tshilolo maboko na stade Kamanyola la te parce que ndoki ya Congo yewana. Ben koko sabino na kobongisa mwa kocha mwa goudron ba bengisi OVD yoko batola kisasa to sepeli olongola ndoki bongo siko Martin Fayulu a gagné ki election. Martin Fayulu a bimi na 62% na 4 ko ya Congo ba poni le président Eli Martin Fayulu siko botiki Martin Fayulu bokobi kosenga na Félix Tshilolo akangela bino Rwanda akokanga Rwandana na moto akomisye nenga komi lelo wana. O azola lise la cité ya Oya. Peuple congolais, est-ce que toza peuple ou toza ko vivre na planète Oyo ou bien toza ko vivre na planète Mosusu? Bande konangai, est-ce que moza ko comprendre dimaso a makambo ezole kana Congo? Loko la bazwa ba pasteur na bango tu bato bakoma kotonda mana ba église de sommet ba pasteur na tu bazali corrompu baza toza kobunda bitumba moko peuple congolais les seuls bato oyo bakoki kokwisa pouvoir ya Tshilolo na ba Rwandais ali biso ba diaspora mais tant que ba diaspora baza ko comprendre te ke il faut to mobiliser ba famille makabo ezo le kakuna ya ba Tshilolo na ba Rwandais bande ko na biso ba kota te okazo ezalaki wana na stade okazo ezalaki na stade ya kobengana Tshilolo ya kobengana ye kogorola ye bino pe bande ko Kinshasa bozaka na passe bino na lobe bande ko bozana Kinshasa bino bokalisi na mati obo beti wana
tant que le léopard a gagné, n'attends pas comme elle a mais bozoki kaka des femmes à partir. Hein? Bozoki kaka, collier micro à sauce. Bah ne comprends pas misangai, bolim misangai. Bah tu vas voir ben ganga na misango qui toujours sale émission. Est-ce que bande quoi na tant que boké matchi, bosé peli, mais bah Rwandais bah c'est peli. Bah le but au jouer grand jeu, tout celui bango. Congolais Mokoana, Azouaka, Jeoana, Kangela Bisoka, Félix et Tulo, la Kanga, Kanambete. Oh, le beau Wololae, beau Bambaye, Bachassa Mai, beau Benganae, Kokota la Stade Ote, Oteki Congo, Ozwaki 15%, Motaganaki Martin Fayulu, Ba Congolais, Kinshasa, Ba Koti na Jeu ya Ba Okipa. Peuple ya nengeni, bon, naibite, nenge, ba Congolais no sont partout dans le monde, naibite, nenge, bozo comprendre ma kambo ezo le kanambuka, naibite, soki bolingi, nzambe nino akuruta likolo, pour ako libérer Congo, naibite, biso tozo ba leader tozo fungola bino vérité mais boza ko comprendre ata mukete hein moto na mukili a comprendre ça c'est à combat na ta ba ta vérité bango.